Fidèles internautes, vous me suivez partout dans le monde. Nous sommes bel et bien sur cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Nous sommes bel et bien avec Nyamakor, un confrère attaché de presse aussi. Il est dans la marketing aussi du groupe La Team Wata, l'orchestre cher à Héritier Watanabe. Désormais, Nyamakor a continué le département ya communication puis marketing. Il y a artiste et musicien Héritier Watanabe, donc patron ya groupe La Team Wata. Avec lui, on va en parler concernant l'actualité et puis beaucoup plus la musique d'Héritier Watanabe. Mais au moins, avant d'y arriver là, parce qu'il est déjà là, mon invité de ce soir, Nyamakor, laisse-moi remercier les patrons de cette grande chaîne YouTube informative, cleboa.com, de la nation Tonton Banda. Merci également à toi, Pichu Manga, boss Lady Mwasi Apembe, Herman Amporo, coordonnateur cleboa.com Kinshasa. Merci à la prise de vie Marquis Ngangeli et je m'en vais très vite remercier mes staffs. Là, je vois Yannick Maboko Bank, leader ya Chika Pazo Soma, Diama Sasech, Yannick Maboko Bank, Diama Petit Jésus, Raoul Litona, le prince de Diama à Palais. Et puis merci infiniment à toi, Maître Junior Moussei. Comme je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien avec Nyamakor, à qui je l'ai salue déjà. Nyamakor, bonsoir. Bonsoir, Prince Bakali. Alors, bah, de partout dans le monde. Ngona biongo monument fona fula ko trop osala mosala malamu. Nataki misusu alaki na ya Dadi Mola na leli fort par rapport à boulot. Sikoyo okomi na 8e niveau. Nyonso cinquième vitesse. Des fois te, oleki da cinquième vitesse, okomi na 8e vitesse, po nyonso ya bavitesse. So otie cinquième vitesse na motuka, ndeti na rover na nga, so nakoti cinquième ya dégâts. Opeye déjà. Ezalaka déjà. Alors, Nyamakor, plaisir à toi. Yebisaka nde ya wili moshene apelengaka montere, makambo esila. Koda mboka vie ya palin parce que bato Apele Dakar, apelenga mpe montere. Te, ye abayike Prince Bakali, yo carte yo funa betisa tour ya Turquie, osala 2 semaines seulement, ozonga. Turquie. Déjà. Bongo soki Afghanistan batomboki kuna, osuka. Nyamakor, alors bafan tout baotala de partout dans le monde, mais avant que tokota là, c'était vraiment qu'une parenthèse, baotala de partout dans le monde. Avant que tokota na mama na likambo ezozela biso, La Team Wata euta obimisa La Reine de Saba, mais avant cela, cinquième vitesse déjà ebimaki, générique ya ambulance toyomona su cinquième et pardon, j'allais dire La Reine de Saba, la chanson qui cartonne déjà ebimai déjà lobi et les na ba France 24, ba chaîne internationale également, na ba cleboa.com aussi, ba TV5. Et avant que tokota na mama likambo na otolo te, tokokonte yango mingi te, parce que na compte déjà wana na cleboa.com. Ndeni? Yo nde eza rôle na yo, ezo se comporter ndenge nini actuellement, deuxième jour nango sur le plan mondial? Te, par rapport à cinquième vitesse, yo moi na baactualité ya badéputé baoyoka na soutien na mboka, po tona te élection ekufi nango mbamba, po cinquième vitesse ebimi, tout le monde akomika cinquième vitesse, cinquième vitesse. Bayebe La Reine de Saba, La Reine de Saba ekundi na bahonorable bayoka na soutien. Ozo comprendre makambo tolobaka, trop parler tue. Wata alobaka soki retira de simi te, bokatanga maboko. Bamare alobaka na tie maboko nanga bokata. Soki esimbaki te, mbe tolobaka te ndenge esimbi yango, tolobaka yango. Moni La Reine de Saba pa ye, donc La Reine de Saba eza bafruit ya retirada, ozo comprendre? Donc La Reine de Saba, La Reine de Saba eza nzembo moko Wata ava yemba yango, avandaki, araisonne, raisonne, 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 abi te, faut La Reine de Saba. Nde moi La Reine de Saba ye mpe ekoti na mitema bachéri. Somoni babasi kitoko, bavrai jo na baboite bazobina, bamoni na clip te, me bazobina déjà nzembo. Seke kucha mpona Héritier Watanabe, biso rendez-vous ezalaka na bafe te, mais rendez-vous na monde. Rendez-vous. Mais ça te mentir ensemble avec bato nyonso baotala biso de partout dans le monde, parce que ba Raoul Bukambu, mais c'est les Français, babengai ngai na ba Vicky Mbelani, batonto Tiamuna Palace, babi Prince Bakali, département ya chant rumba. Bayebelaki na génération boto tozwa génération oyo balongwe elongwe na Wenge, Ferre azalaki makasi, mais en tout cas c'est comme si Héritier Watanabe akomi na flambeau wana ya barumba. La Reine de Saba eza tellement riche na bachanson, na bathème, baparole ya bien. Protéine, riche en protéine mpe riche en amour, ozo comprendre? Riche en amour. Oui, eza na kati ya Soki desi na bolingo osere. Donc, ndeti nga boye, Cristal Bavour aboyaki nga ntango Héritier Wata abimisi La Reine de Saba, ezongisi bolingo te. Omona nga na Bavour ya bolingo ezongi, tovivre, toza à l'aise, tozongi su pale moko. Ndenge ya ville. Na ndenge ya ville mpe na galerie présidentielle, tobombaka adresse. Ba adresse. Bombaka adresse, nafutelaka na Gombe, c'est trop cher. Taka naka na Wata, nga na niva bana na bakeni. Na bakoba mofutela na Gombe. Ti tobombaka babiloko, olobaka trop ti ya. Te, natuni kaka. Tobombaka babien matériel, tolobaka tozolani mama mosala oyo oyeli bakali. Olobaki oza na Sika okota vie privée na nga, naza na Range te, naza na Rover, naza na mbongo. Range Rover. Rover eza bavoiture ase Range Rover. Kati ya Range Rover te, na kati ya Range Rover. Na mbongo asomba ngo te, mafo héritier kabelanga ye, ça c'est normal. La reine de Saba ezobongisa bamabala. Omona mamosusu, mwasi asengaki mobali: osomelanga kabelo ya 120 $. Mobali naka na 20 $ na poche, babenga plainte yango nini? Kabelo. Te, sangita, aka na mbongo asomba sangita, ocomprendre? Yo de wana preuve ya bato babongisi mabala na bango mpo na reine de Saba. Nde singa moko preuve aneke libala nanga ebongi na mwasi nanga, toza bien na Christelle Bavoura, tovivre à l'aise na bokasi ya la reine de Saba. Christelle Bavoura aboyaki yo, baseki, bakangaki yo. Ngai mpo kofinga elekaki trop, parce que na minute Mwasi no ando apesa baconseil trop, yo ando oyokele te. Parce que na minute baconseil ezopesa nga mi ndi mpe mosusu mpe ezokota, ndi mosusu ezobima nango par rapport Okela no Christelle Bavoura te, parce que mwasi ya kitoko makasi boye. Ah, te, kotanga mama mwasi nanga trop na TV te, batela eloko ya moninga te yaya. Tosala masolo ya la reine de Saba. Yo mama la reine ekota mama bavie privé bato boye ndenge. Ah, ok, la reine de Saba alors. La reine de Saba eza chanson moko bana monde entier bakonsome yango na mitema na bango, vraiment baosepela trop, parce que wata asali mosala malamu, comprendre? Donc mosala oyo héritier asali emarke nanga moko nyamakor. Wata akomi na niveau lokola Lwambo Makiadi, akomi na niveau lokola papa Tabulei, akomi na niveau ya ba Otya niveau wana te. Oui, mwana nga nyamakor na tiango soki yo batabule. Oui, nazaki malangi wata, parce que babiloko wana wata moto akomosa bango bamikolo loko ba la reine de Saba, nakomemela yo couronne, la reine de Saba. Oyebike parti wana eza banzembo ya vie na biso, grand père Bes Bozi Boziana. Boziana. Ezala mpe siksa nyama. Oka moto akala bakali, moto akala na confirme kozala moto alelo to moto akala. Tala sikoyo babiloko bata azolongwa biloko ya babozi. Tangelanga musicien oyo alongwa eloko ya bozi na mboko, tangelanga komona ye. Heureusement ngam na opose baquestion. Mais nga mpe oza collègue na nga, nous sommes des frères, tozana mama. Mwa courtoisie kozala. Confrère, nga na yo, yo oliaka lisango, nga mpe naliaka lisango. Malgré tout bapesa nga suspension na mama micro. Bientôt mama ezosila mpo na boma le faux king, nga nini normal, le vrai king. Bientôt mama wana ezosila, nazongela boulot. Maso na polémique vraiment. Polémique te, na bien. Nani mamba wata? Solaka siti. Oyo ngo basomi ba le vrai king. Par rapport le seul king azalaka moko. Maître Gims, nga sikoyo disciple. Eh, Kester akufa, père son âme, atikela biso Fally Ipupa de king. Oyo eza émission ya wata. Wata alobaki soki oyambi bato nini émission, soki obandi komema wana masolo bato misusu, sala nini na répondre te. Te, parce que obi de king. Nako ngani le king, moto apesanga komona héritier wata gogan, osanga koma le king. Soki oyambi nga, otanga bakoma bato na baémission te, oyo sitelenga bafali na banani, nayebi bango te. Nabi Falina te, Fali. Moi je connais héritier wata, moi je connais pas Falina, s'il vous plaît. Falina c'est qui? Oyo ateka bakisi na Shalina, le mec là, nayebi makambo ozotunanga te. Nga na le king, mamosi aza le queen mpo aza mwasi, moi je suis un homme. Nani le queen? Moi so ntango komona yebi te so aza nani yango. Nga toza maso la reine de Saba, nzembo kitoko. Héritier yemi nzembo moko boye, nazoyeba te tout place yango na barange banzembo ni bawelcop te, welcop te, welcop ya mokie. Welcop moke. Pour la reine de Saba mpena nazoyeba te. Omona première dame ya Côte d'Ivoire azoyeba la reine de Saba. Déjà? Déjà. Babi na Côte d'Ivoire, nana masa nanga moko ala na Côte d'Ivoire ana abenga bi Prince Bakali: tu sais quoi, tu connais quoi, tu connais Messi Héritier Watanabe? Nabi: oui, je le connais très bien, on a déjà eu à faire une émission avec lui. Abi zela na napesa message oyo. Abi: franchement, j'ai écouté la reine de Saba, il y a des belles paroles là-dedans, il y a des belles mélodies, j'allais dire, et des belles paroles aussi également. En tout cas, transmet ces messages à Héritier Watanabe. Félicitations encore une fois de plus à lui, parce que ici en Côte d'Ivoire, on l'appelle l'héritier de la rumba africaine. Ouais, ba comprendre que toi on a parlé maintenant on a chantier, ba bon ça parler hein. Ni beaucoup de bembasi matango, ba beaucoup ba plasma, ba diva danger va non bo ça émission bien split de marambutu. Rêve n'est pas le. Eh, na kana wata fana bon ça parler. Donc wata yo kaka da message yo mwana zu da parler, fa bon ça parler. Alors pour qu'il y ait clôturer par rapport à actualité, il y a groupe, non pardon, il y a groupe, mais quoi, la team Wata, il y a artiste musicien Héritier Watanabe. To zongela ma musique vraiment, il y a Héritier Watanabe pour qu'il y ait boucler la boucle là, parce que la télé c'est l'État. Ouais. Bo consommer la reine de Saba partout dans le monde, ndenge bo consommer qui ba BM, ba DDD, ba tout en noir. Mais ce que yo, la reine de Saba plus que ba BM, plus que ba DDD. Poza nzembo moko ba BM, plus que ba DDD. Poza nzembo moko BM ana pesa bomba. BM eza bombe, yesu kwaza siko bomba Hiroshima. Donc soka bombarder na Gombe, mona to bota na Gombe, ezali to ndambu. Eh, t'as ce niveau la reine de Saba. Donc bo consommer yango partout na no CP générique Bercy moi ezobima bientôt là. Déjà? Oui, ezobima. Fete nango. Tozofete nango générique ya Bercy, place nazwi 4 mabanga na générique. Wata ye moto abwaki? Wata abwaki nga na madame na Bercy, babwaki nga na madame poso na longo nalaki mama directement studio po bagénérique ebimi. Omoni moto adini na mabele na générique, mais tocomporte odini na mabele na générique ndenge nini? Donc bagénérique ebimi, générique esanga me moto adini na sa mabele ndenge esalinga bien, mais par rapport à 5 ya cinquième vitesse. Wana scénario ezokepe bien. Te, nasi ya message nango pose nga, tikaka nga nazwa tana na répondre. Sala l'aise. Na question na yo pose nga, po ozokatanga maloba, okimisa nga inspiration. Watafuta nga ebele 1000 $, bomonaki 1000 $ ebesi bato mituna na batv. Ah papa, sika na banormal ko. Nakomana. Eya na banque, eya na poche, eya na banque na boyoko moko transport, eya na banque, naka na poche, naka na 200 francs na poche. Donc nano se bino générique ya Bercy ozobima, boyokaki daya ya ambulance, bozwa ya Bercy 1000 1000 démons. 1000 anges. 1000 anges, 1000 démons. Tout simplement moi. Tout simplement moi. Générique soki kozwaka na parler, rien à dire, rien à commenter. Générique solo, bokonsome ngo na mitema na bino, bokosepela ya to bakali. Tolongwe na mama mitali, mama musique ya latine, toye sikoyo na mama internet. Donc oyo ezalaka na internet, soki ofingi nga na répondre, toke na internet sikoyo. Nico Colajo de Panama, le jeune président Dani Chandou. Mama musique. Nico Colajo de Panama, très fort les boss. Yannick Maboko Bank, Ya Willy Mouché, Nico Damboka, Mame Mili Nzemba, tous pepele ya Mbetolo. Tete ndai Maboko Bank. Yannick Maboko Bank, c'est là la clôture. Non, c'est là, s'il te plaît, mission na ngai. Nga na bwaka Yannick Maboko Bank, na Diama Petit Jésus. Alors, Nyamakor, tomonaki Ken Piana asalaki émission. Ah non. Alobi, aza confrère na yo, oyebi. C'est un lâche, lâche. Ken Piana, c'est un lâche. Ken Piana. Babambaki yo héritier 100 $, ekomi so 1000 dollars. Vertige. 1000 $, nabimisi yaka 100 na poche na nga, na tieni elongi na ngai. Ekomi so bilobaloba, Ken mpe na bimemba liboso Nyamakor bakabele mbongo okoma. Ti nga mama mbongo bakali, yo yebi jour na bima prison ve na nga maki kunda apesanga combien na miso? La Na ville est calme. Apesanga combien? Nakende bajibe, apesanga combien? Ferre apesanga combien? Yo moko oloba, Ferre apesanga combien? Jibe apesanga combien? Tobomba na biso kaka bamonta po pete bakoya kokotela, nayebi. Ouais. Mama badola na 50 $. Pourquoi Ken mpe naloba bongo? Ken c'est lâche, nga niveau mona Ken Piana te. Pas trois sites. Oh, bongo oza partage, oza mbongo wana, mbongo te na ba 1 franc YouTube bafutaka bino wana, eloko te. Yo ozela YouTube bafuta futa 1 franc, nga nazwa 100 $, tono nde moko tosala no battle, yo na 1 franc, nga na 100 $. Papa, so 5 bimisaki baleki ni bana bapoche bafranc wana ba 10 $. Siko yo siko omoni 100 epeso liboma. Ken mpe c'est complexe. Nga namona kitambo Ken, namona kitambo Ken c'est complexe. Tia na mutuna kotala Ken na même pas ata na 3 culottes na palais, basu culotte na palais, même 3 eya ti. Yebi onde. Akozala na badeni afandaka neti amelaka gene na lotoko, nayebi bien. Nga amela lotoko na gene ti, nayebi Ken. Amelaka kene. Nga lotoko na même akelele wana sapon wana place bafaser bavandaka. Ken Mpiana c'est un militaire, c'est un déserteur. Omona mboko so contrôle esami ya basoda, bakanga Ken Mpiana po akima mosaki soda. Kene alambila. Oui, akenda atika serima mondoki na parek, tomonaka ene atika mondoki na parek, sengo emoni nazwa baminduki, akenda atika mondoki. Nga namona ye, jefi namona Ken Mpiana bapesi ye sande wana liputa. Ken Mpiana ozotanga komo se. Parce que yo moto oyebeli Ken Mpiana mwa bien, hein? Parce que obike non. Te obi bana kinte, bino na bino bana kintambo te. Ken alokola fulu ezalaka na lusambo na se, fula makaku eloko te na kitambo. Nga na lokola rond point ya Vélodrome, ye lokola fula makambo, lokola rond point ya Vélodrome. Toa différent nga na ye. Kokomparaka mai ya malili te na mai ya terrasse etambola, ou bien kokompare moto amela mai ya eau vive na mai ya sauce, ba différent. Attention, komélangeaka te. Nyamakor, oza na équipe nationale ti lelo? Nazalaka patron ya équipe nationale. Karine Mokondi sikoyo nani? Atikelanga yango. Yo nde moto otikala lokola président ya équipe nationale? Ngam natikala na makambo tu. Alors, une question okoza prêt, s'il te plaît? Ngam natikala nango. Okoza prêt à répondre na question nanga par rapport au mambo na otuna yo? Te, me na fidèle ya korépondre yo, prêt kutu ya mabe, mais fidèle. Merci beaucoup. Karine Mokonzi, Karine Mokonzi auti koinsulter la femme de Werrason oyo aza icône ya musique na biso mpe. Yo oza successeur na ye, olobi osabote bato baotala biso parce que baya Wili Musheni na bamame Mili Nzemba baotala yo, bakeni Mbumba arme lourde, bamike Lovalova baotala yo. Elingi eloba nini? Seke osabote no bamaître Junior Musei na bamaître Emmanuel Nongera. Makambo tozosola, mama la reine de Saba, kozonga na bahistoire mwa kala te, ozo comprendre? Mpona poto kuna, Karine aotambola te, bato babenga babi Karine aotambola te na palais. Nasali video na Tour Eiffel, na Champs Élysées, tofinga bato. Oyebi banzoi. Banzoi banani yango susu? Nga nabeta banzoi na banda, tout le monde ayebi yango. Musicien nabetaka drum na wenze, nabeta ye na bandali bango. Biso wa? Abetaka drum na wenze wana, nabeta ye. Wenze wapi? Na wenze, mitumeka wenze, nabeta ye. Wenze nde nini? Ozalaka mapeka, solaka baloto na kingo, anabeta ye. Ma wenze nde nini? Tosola bien, totika bana basuspense. Tosolola. Bo wenze nde nini? Wenze, drumeka wenze wana, nabeta ye, nakomisaka Bercy mwana panza wenge, eh. Bercy mwana panza wenge, eh. Obekisa panza wenge, oyoka bajamaïque bazawa. Nazoloba wenze. Obai wenge awa. Te, wenze, wenze nafulaka su bato na TV to te, nafula musicien moko bafulama fort. Okofula kakol. Te, nabi nafula musicien moko. Tuni, okofula kakol? Nayebi ye te. Oh, Papi Kakol, chef d'état major. Ngai bikoba nayebi kakol te, otangela koma nayebi te, ah. Ah, koba kuta utani na wenge, alai doublira. Mais yo kakol. tuni nga mutu siko nayebi mutu nandimaka bongo. Oyo compare na Koba. Ongo oyebisanga ke onyama kor oyebi fille oyo nyonso, nayebi nanga fille oyo te. Siko namela poison, namela acide, nakufa mpo nandima nayebi ye. Anani drummer ya Michael Jackson to ya R. Kelly? Drummer ya équipe nationale ya musique ya Congo. Même pas équipe nationale ya musique ya Congo, eza la team Wata. La team Wata eza bilenge sentiment. Ah, omona yango bagere naoke poto na Wata, eza esengo makasi na famille. Naoke poto na Wata? Na Wata, naoke Swede na Wata, nana bango na TV. Bandeki, bokanganga, napesa numéro ya visa nanga. Ebomba. Bokanga. Alors Nyamakor, vi mambo oyo s'est passé, ekomi mwa mabe, parce que zela, s'il te plaît, nasisa question na ngai. Yo bayike no courtoisie ezala pe te. Yo bayike no Prince Bakali, tikango yo obungisa inspiration na ngai, ngai mpe tikango yo obungisa question na ngai. Raoul Bukamu, mais c'est le français, abengi ngai na baprésident des Ika Bushcop, badautre Kinkani, babi Prince Bakali. Nanga dota Kinkani. Les bourgeois. Yaya mpaka lingomba wapi na vie nanga, conseiller nga trop na mikili mako, tika ofinga bato, tika ofinga. Te wana vie na to alai ne na Ngola, tobeta ye mwa 6 mois mona. Ya na ngai ya kati, nabosano te, pasteur Jean Thomas Kazadi abengisi bino tout. Yala wapi? Na Paris. Abengisi bino tout, boya, boya tosangana na église le 6 juin na kati ya Paris wana, non loin ya hôtel Mercure, église toza na missionnaire Rema, mpo nga mpe naza na prière na Paris, naza invité na Paris le 6 na église. Yo aussi invité na Paris? Na Paris, le 6. Nyamakor na kati ya Paris, fo monaka ndenge okima. Eloko soki esanga siko mpasi, naokani mwasi nanga mawa. Parce que okokima. Mpo atikala ye moko. Ah, se kokoki Nyamakor, se kwala bula okima la poto. Ah? Ah, mondo revese. Bamisia kota danger, bakima na poto, ebongo ngai? Mais la fois passée to oloba bana poto ba eloko te. Mais Paris, c'est fachaki mabe. Paris, c'est Paris foot, bon, Paris ezali, Paris eloko te. États-Unis eza DV loterie. Songo ke Canada, obi kaka te nga na vacance, nake vacance ya Canada, ozwa visa Canada. Ndeti nga boye, poto Paris wana, Eh. Conseil nini okopesa na bato nyonso to baobake no Karine Mokonzi, ndenge manke mwasi ya Werrason ekokende mosika, parce que baglory olangi bakoti mamango, fo keba. Omoni sikoyo moto afingisi mama wana, fille otangi komwa. Mama wapi? Gloria Makwanza afingisi mama bata mokolo. Ah, Makwanza te, moi respect na Gloria, aza concert na yo. Mafuna telema par rapport à bolo ero oyo mama mosala sikoyo, mwana mwasi wana Gloria afingisi mama bata mokolo bongo, mpo ani mama na barespectaki makasi na monde. Mama pasteur. Te, na bamama wana kaka. Ka te, mama pasteur. Aza pasteur. Mama en général. Te to bamama mampata pasteur. Bon, nga natenda koma mama nache nanga, ofingisi no Christelle Bavurasi. Christelle Bavuka wana madame na Tala yo. ndenge bafingisi mama bato ya mokolo bongo, apesi mpe mama ya bato bafingisi ye, eza Gloria ndeke baproblème oyo Karine osala nini? Gloire alukeli mampata ma pasteur baproblème. Wana yo moto otanga koma mare. Me nga na otanga parce que na nga ofina. Na biboye, Gloria olangi émission asalaki yango, afingisi mare ya bato. Alobaki nini? Po biso toza, biso bana mo tozala so bempoli, ngai babota. Ndima bwala bempoli. Toza bamal éduqué nde twaka. Ba Karine Mokonzi. Biso tu. Na ba Janvier. Toza baéducation ya bien. Na babiri. Ngai nde naza na nga boye. Tuni toke. Toza bamal éduqué. Na babiri. Nde twaka boye, soki omanke. Yo loboya koma biri. Nani abira na peke suspension, na suspension napesaki yango, c'est pas suspension ya 2 semaines. Eh, toleka alors, yo obike bwala bempoli. Baye asali video, azofinga Karine na baparent na biso, afinga, finga, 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 silisi. Na miso ya nani? Banani balai batémoin ntango aofinga? Ye. Nani? Ye mama wana. Mama wapi? Tala ndenge bafingisi mama bato, mama bato ya mokolo, esenga mono ya pasi yango. Ya Dadi Mola aza motu moko ya pe. DMC ya Latim Wata. Oui, aza motu moko ya pe, aleki na TV mpe as'excuse par rapport à la team, eza bien makasi. Oyo babenge lâche, bose esiliki. Nani abengeli Dadi Mola lâche? Dadi Mola aza chargé ya communication ya orchestre ya la team, donc nga na minute oyo patron na ngai monoka Dadi Mola. Boretire pardon na bino. Te, nga nde na retiraka bapardon. Envoyé spécial terroriste Ben Laden qui retire non pardon. Tika okosaki ke no batielaki nga munduki, yango wana retiraki pardon, yango wana asengaki pardon. Batielaki yo munduki te, bata poto bamonaki. Ipe crime na Molière eza pardon forcé yo. Tokotobolo libumu kaka tia. He mokonzi, pardon. Fally akangisaki yo. Te, nayebi ete moto otangelaka ngai bika. Bonico the King. Ngai nde le King. Tokabola bafanatique na le King, le Queen. Wana ye aza le Queen, nga le King. Le King ya mobali, le Queen yaka mwasi. Ya sa la Queen. La Queen, nga sikoyo le King. Le King ayo tout en noir, tocélébrer matanga. Euta ipoto. Ya contrôle ekufi. Biloko elati oyo euta ipoto. Moto apesinga ngo héritier, c'est disara ota moto apesinga bazara o. Akabelo bilambo. Jour toyaki na rep, jour mbuli yango abeta na rep, héritier ateni te. Tala pantoki, héritier pantoki ateki ya ndenge. Nga na pose ba question. Ah, ozangi maloba. C'est dit Zara, Lacoste ya Zara, pantalon ya Zara, héritier. Par rapport ya to analyse yango un tout petit peu. Par rapport à l'ines. Problème te, namoni problème te ya Wili Musheni amoni, mais au moins c'est là tokino malembe. Karine afingi na ye Mampataka parce que Gloria Olangi, ntango aosala baémission na ye, Mampata azalaki wana. Nayebi makambo wana otangelanga wana. Tokende malembe. Yo biki afingisi mama ya bato boye, aza mwana Mampata. Fingisi mare ya bato na age ya mare ya bongo mpena bakaki efinga ye. Parce que pourquoi ntango ye mwana makwanza wana, mwana Kwanza te, azala sa makwanza. Mwana libabe. Yebi. Wana nde niki ana makwanza. Azalaka mwasi ya Janvier na kala ti. Gloria Olangi ala mwasi ya Janvier. Alongola zebi mwana Janvier. Gloria Olangi. Boyebi yango te. Te, nayebi te. Yango monaki pecho na Malika azwaki bouteille na mutu mpona mama baboye kaka to de kobatemba koboya wata osuka mabe, okosuka mamosu otikali liboko. Bamba ye Malika bute na elongi. Kisi nzoka ti ezaka ngai ti, ezaka kisi nzoka, frère, bakisi nzoka. Kisi nzoka. Abambaki Malika bouteille, ezaka bobulenga na mama mwana na mwasi bouteille. Kisi nzoka mikolo mibeka kombo ya héritier Watanabe. Tozwi ye na équipe. Ozwi kisi nzoka. Na équipe show. Akomi na équipe nationale. Te, na équipe show. Ah, équipe show mpe eza. Oyo ya ngai Janvier Abiri, kisi nzoka, équipe show. Équipe choc oyo tobenga biso baalqaïda de la presse congolais, bato badindaka na saba mabele. Yo mona bafundanga depuis na 2017, bayokanga nga na 2018, nakota prison. Bahéritier mwana 5000 abimisanga, abukelanga prison na 3000 dollars, c'est rien. Bokangisanga na 1000 dollars, me na 3000. Héritier mwana Nsemi nde nani? Ke mwana 5000 moto abimisanga na prison, mwana 5000. Évasion, nga asala évasion, nabima te, ma évasion 3000 dollars. Procureur abi non, non, bokende ozwila ngai, bokende ozwila ngai. Azonga ndako, nazonga ndako, nakenda prison na contrôle, me na cinquième vitesse. Neti maître moko bavimba balobalobaka trois makasi te ana mpe matin végéta kobeta o sede alamba kobeta o. Wana maître orchestre nini? Bamaître orchestre. Maître pendo eza make non, tolongola nani te o papa. Tanga bamaître oyebi oza makasi na concours ya orchestre. Maître nini oyebi? Pose baquestion. Nga mpe napozaka baquestion ti. Mais osiko émission na nga. Zwango nga mpe nango avanda so eza ya yoka si aire moko. Maître Junior Moussey, s'il te plaît, zonga. Maître Emmanuel Nongera te wana, te wana maître ya oni keba aza très fort. Maître Emmanuel Nongera, maître Junior Moussey, s'il te plaît, na continuer na ba maître na ngai. Et puis excellence DG Rigen Wemba aza très fort, commandant Gelor Chalanga keba. Alors te madame na yo, ah, Nyamakor aza na vrai mwasi na palin. Toboyika tolakisa na biso ye madame Christelle. En tout cas te, bafilmaka te, babombaka kaka, babombaka kaka. Alors Nyamakor, par rapport ya évolution ya musique na biso nde ezokendele, bato ebele babike no kofinga eza su na place te. Natelemi nde héritier atelemaka parfois kampalekendaka mwana awata ayimba botanga. Tuni babi par rapport ya kofinga, baboyi mamba kofinga, musique ezo évolue te. Na boyango. Bobana poto yebi te no mokili mobimba. Te, wata alobi ya base na nga botya na se, totie na se alika Mapata. Te, totie na se, tala bien. Oyebi ke Mapata, yo soko omeki ka tu osa prison à vie. Na mboko moto na mboko te, ngaka na Shadari naka na olenga nkoyokangisanga na mboko. Esila tokende ngo malembe, eza tozofinga te. Yo obike no ozalaka na bato tu wana, est ce que oyebi ke Werrason okotouche te, aza intouchable? Mboka ya démocratie esengi kofinga, bafinga eloko te, mboka ya démocratie te. Se nde kangi na finga ozo appuye. Asali bien. Kangi asali bien, na finga Mapata. Te, asali mabe, aza mama, a mama. Oloba aki asali bien. Erreur ya monoko yaya, aza mama, aza mama Karine Mokonzi. Biso kolinga batushaka bapere na biso te take toza vie, ozo comprendre. Faut que respecter papa mpe barespecte papa na yo. Take ozo respecter mama na nga te, mama na nga, mama no mpe bakomanke respect. Napesi exemple, nazoloba soki ozofinga mutu bakorépondre yo. Eza mama internet église te. Yesu mwa toni internet chez Nzambe esunganga na kesa biso internet te, comprendre. Alors tokotuke na yo parce que la télé c'est l'état. Chris obwaka, obwaka na ozala les Chris Kamanda, joyeux anniversaire à toi Chris Kamanda na ndenge ya Belgique wana. Chris le Bruxellois aza très fort, merci beaucoup à toi. Et ala na mbongo batu na bwaka eza te no, na bwaki mutu na yebi ete na bwaka batu tout. Oyo nayebi, oyo tosola, oyo toalaka bien. Ya Willi Musheni, code ya mboka, vie na ngai ya pale, bato tu bayebi mame Mili Nzemba ya tous pepele ya mbetolo. Ya Willi Musheni, nalongwe nanga da na Mbinza ve, nakomi na pai na Gombe ve, esenga ata badiva banini basplit na somba. Message capté, mame Mili Nzemba, tous pepele ya mbetolo, Viki Mbelani na Londres et puis tonton Tiamu na Palace na kati ya Londres. Merci beaucoup à toi na lanta batute parce que na la très pondéré. Merci infiniment à toi, tonton Mbanda de la nation, les patrons de cette grande chaîne YouTube informative cleboa.com, Pichu Manga ya boss lady, tika boya bakonzi na biso, moi respect zala Herman Amporo, garçon slim, Nyamakor. Tomi pratiquement na suka entretien na biso. Message te, s'il te plaît, nazo sunga yo. Message ya suka na bafantu ya lati mwa to en tout cas Nyamakor. Message ya suka. Chaque mardi, chaque mercredi, jeudi na 15h30, tous les musiciens 15h30, tous les musiciens 15h30. Semaine tona séance à studio, toke studio par rapport à l'album ndenge ezobima, toza na bino wana. Sans oublier le PDG Bobo Beloy, notre PDG de la team, ya Chali Rubenga, notre CG, moto ata mwana bavisa na biso na maboko. Ya Chali, pesanga visa na nga Grèce, tikona kei na ngai. Charlie Pakalingoma mpe abalaki. Ya Chali Pakalingoma abalaki mwasi kitoko. Bientôt nga mpe na janvier na babala. Na madame Christelle. Tokobalaka ya babalaka ya baboyaka tia c'est moi 10 000 bobalani te ya famille, bazwi mwa dentaba, mwa dengombe, libala eleki nango normal. Ve nanga Tony le Prince aura toujours de cœur nanga. Wana na ngai Tony le Prince. Tony le Prince abaki awatindela nga 200 $, mais viti sikoyo nazwika code te. Ana peni. Ana Londres, bango bafutaka bango par semaine deux fois ou bien trois fois, donc soki to Tiamu na Palace na bavikimbe. Ve nanga parcours na Londres, sans oublier sous les millions de Londres, nabosani yo te. Qui encore? Bana Londres, nakolisa bana Londres, ve nanga Blanchard de Londres, Georges Kuma mpe nazolia te, efuna lia ya Willi Musheni to soki na bato ya Paris, Angelica Mike Lovalova. Angelica Nzumba, Paris mabele ozalaka toujours nanga. Général Stomi Akafulek, général azobeta bato na poto, Blaise Bayoka na Belgique. Obeta bato wapi? Oh, balukisaki ex mobala Patrick aluki ya Karine, alukisaka etika na yo kaka. Ceinture wana alingaka fingisa fene koko na bango kizenga bikaki so akotaki na profondeur, bango bayoka biso, biso okipaka te. Tokomi na suka, na suka, pesa bambote na yo parce que baotalo de partout dans le monde. Rien à dire, rien à commenter. Ah, masala nga bakali lelo biaka na niveau moko makolo kilo. Obi wana Gombe ozanga la. Nga na l'art kabela ata 10 000 francs mesengo ata. Après émission na okabela. Okomi poisson d'avril maintenant. Cleboa bayebi sita monene cleboa.com, tozwa salaire grave. Ouais, na nsima caméra Marcus caméraman. Ngangeli. Marcus Ngangeli caméraman, alinga moto aloyenge samoninga baka tembo tembo, nga soki batembo nasala so bavion nati na shanza. Héritier apekisi nga tout okwiti. Héritier apekisi mama tout. Na masanga apekisi nga mama basi. Otambola na héritier. Apekisi nga mama basi. So otika fidèle na mwasi no moko. Te, nalinga suki. Na basi ebele. Nayebi na mwasi te, naka na mwasi te. Mais oti olobaki madame Christelle bo wana nani yo moshani baparole. Naka na mwasi moko natiela na motema makasi oyo Nzambe ayebi tokoba. Nani wana? Na banga. Toleka na badédicace. Bavie wana poto bakoyiba kombo ya mare, bakoloka na bafacebook, na batwitter. Tosuka kaka na Christelle. Tosuka na Christelle. 50 moswahili, 50 mongala, mwasi kitoko. Makasi na bolingo. So omoni mwasi alingi mpe folio kolinga ye na vie, alaka bongo. Conseil na opesa bana poto nyonso: so omoni mwasi alambela supu eleka mungu, alakisa ye mare batiaka mungu aboye, comprendre? Yango omonaka mama Laloti Molisho alambelaka wata basupu ya bien, wata mpe azomba banzembo ya kitoko kitoko kutia mpona mama Laloti Molisho. Alors na clôturer na Nyamakor. Nga sisi nanga nakovanda. Ok, okoleka na parce que nous sommes en direct. Pali na chantier, tobongisa. Parce qu'il faut signaler que non, ah, toza na ville, topesa adresse na te, tobomi. Te, kopesa adresse te. La place moins influente. Kopesaka baadresse ya bato te. Merci beaucoup Nyamakor, nous sommes dans pratiquement la fin de cette grande entretien. Oh, nini lisusu? Ya Miriam Mokonzi, merci na eloko otindeli nga, na sepeli ya trop. Naozela siko mbongo ya Viviane Odito atinda lobi na ntongo. Pasteur Jean Thomas Kazadi, nayebi ke oke ebongisela nga d'accord. Talaka makambo ndenge na émission kota lelo ti. Pasteur Jean Thomas Kazadi ake ebongisela nga d'accord mpo makambo ezala bien. Naluka mbongo, napena posa mbongo ebele, makambo napesa posa mbongo ebele. Ve na nga Wili Musheni, 500 $, mamosu oyo ezala mokie, ata mwa 700 et ça bien. Merci beaucoup ya Willy Moucheni Koda Mboka. Retrouvez-moi au prochain numéro, s'il te plaît. Wata moto na tembe akofutela bana minerva ya lobi na tongo. C'est le Scram Poutine Tata Mapasa. Ah, plus 10 na Paris. Ça fit na wata. Ah. Siko changement par rapport pe ya micro pe na Simba. Par rapport pe mo montrer monana parce que eza eutaki Paris, c'est lo ebi mambo. Yango ye ayaka complet na persi mbatindi yango Dondi le King ndoyi nanga mbala. Merci beaucoup, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande entretien. Merci, Madame Christelle, elle est là.